batali bandeko balandi wana toye isusu epai wapi toyoka kosolola mayema leka mayema koleka mpe mayema azali koleka bongo yango mpenza napesi mbote mingi na balandi na biso bayebozwami kuna na ngomba Brazzaville mpe na matuka ndenge na ndenge na moni bongo bandeko baye bazali kuna na territoire ya Kutu na Mai Ndombe bongo wana précisément na Paris Matimba libongo sima ndako manzanza balandi bangai banso ya matuka ndenge na ndenge bokona na biso na Kananga bokona na biso na Owele na Bandundu na Equateur na Mbandaka na Bakongo masolo mpe mabina tango yango ekoki etelo efungwami bongo lelo tokosolola na o etali retrouvaille bana membre pour le développement bana membre basangani bongo meseno esengelaki na bango kosangana bongo mpona kosepela nteke ya suka ya mbula kasi mikolo mileki makoki mpenza ezalaki te yango wana bazelaki makoki ezwama boyebi te sanza ya yambo ya mbula sanza ya janvier ezalaka bongo na mikakatano mingi bongo yango balingaki malembe batia loboko po te mokomwa lelo ezala malamu kasi bana membre lokola tozali na kati ya masolo mpe mabina na kotika bino bolanda échange de ve ya bana membre pour le développement ezali koleka ndenge nini awa esika wapi tozwami na Kasavubu esika bango basangani tolandi bana membre na nsima tokomi Du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Nous remercions le Seigneur qui nous a permis tous d'être là ce soir. Nous le glorifions et le louons pour cette journée. Et si nous sommes là, nous savons que c'est le plan de Dieu. Nous demandons au Seigneur de veiller à ce que cette cérémonie commence avec lui. Comme le Seigneur nous avait dit, que là où 2 ou 3 sont réunis, je serai avec eux. Nous savons qu'en ce moment-ci, le Seigneur Jésus est avec nous depuis le début jusqu'à la fin de cette manifestation. Nous demandons à ce que cette cérémonie d'échange de vœux se déroule dans la quiétude, dans la joie, et que cette manifestation se termine avec la bénédiction de notre Seigneur Jésus. Lui qui vit et règne pour les siècles de siècles. Amen. Yabiso. Bien. Nabandi toyoki lo sambo elaki cité nzambe azala kati na biso
Mais nalingi na rappeler bino programme ndenge ezaleli. Touti na prière esili. Sikawa toza ko présenter ba section. Après ko présenter ba section, toi na moya coordination. Et après moya coordination, programme et ko pesa ma d'action na secrétaire général. Après moya chaque chef de section et ba vœu à l'année 2023, tourkene na évaluation ya ba chaque section, message de vœu na cordon général, échange de cadeaux conduit par cordon D, annonce des activités, buffet, réjouissement, photo de famille et clôture et manifestation. Toyebi ke ndenge tozali awa na kati ya retrouvailles, toza na mawa ya membre moko asila kotika biso. Toyebi yango biso nyonso tozali awa ke membre moko atiki biso briske lobi na ba 17h. Entre temps, vendredi, tant que tozo la programme et à l'élo, tozala ki na ye, tout ça le programme, après ce qui peut ba idée. Alors hier brusque na ba 18h30 message bandiko tambola que atika ki biso à partir sur 17h sur 17h30. Moi j'ai été informé à 19h. Na message voilà. Et on n'en paie rien. Déjà programme c'est salamaki. Ba maman ba keneja ko somba biloko tout ça. Espace déjà to pesa mbongo. Masanga déjà to pesa. Moyen ya ko déjouer, ya ko décommander, ya ko pousser sous date ezala quitté. Donc yango no moni esengeli kaka to sala. Et loko na biso ya programme simana yango comité ya kovanda d'urgence toko solola toko tala comment tokoki ko participer na bobsek wana. Voilà, message ya mawa ya condoléances oyo retrouvailles à azana yango yambo tokoma na ba section toko senga 1 minute à silence pour na kokanisa ndeko oyo a tiki biso papa Max Diakese. Merci Tofandi. Tobandi na section Kinshasa, soki bazali batelemi. Voilà Kinshasa bangwana Tovandi. Section Njili, soki zali batelemi. Voilà Njili bangwana telemi. Gombe, soki azali atelemi. Voilà Gombe bangoyo. Et coordination, soki bazali batelemi, ba membre de coordination. Voilà, ba membre de coordination ba telemi barumbu bangwana ba telemi tozape na mama RTNC mama a telemi atomona ye. Voilà, mama pe a telemi section Kasavubu soki pe bazali ba telemi. Voilà, Kasavubu babangwana ba telemi. Voilà ndenge toye. Effectivement, tozalaki na 5 sections oyo tokana kito sangana lelo pona milulu. Na yango na kotelemisa cordon général pona momoko ya circonstance. Merci beaucoup. Na tondi bino banso botondi na ndenge botui courage ya koya lelo awa. Malgré tout les kama ya mbalakata, mais lokola to sito programme qui li kamboyo moyen to tika yango ezate. Li kama yango yeli biso brisque. Bongo to koki ko tika li soudé parce que to sito se prépara déjà en conséquence. Mais na baye yi awa. To za na courage li kambo e biso eza
ezwaka moto nyonso. Biso banso toali awa tokoleka nzela yango. Banso courage tosala te oyo toyeli esalema. Tozala na koyimayima te. Tozala pe na bomoko banso. Na banza mo nanga ya circonstance na kinango yangwana. Merci. Na yango toza kotelemisa secrétaire général pour na apesa biso programme d'action il y a 2023. Merci beaucoup pour la parole que vous nous accordez. Je réitère en même temps notre compassion à l'endroit de la famille de notre bien-aimé qui vient de nous quitter brusquement. Dieu a donné, Dieu a repris. Qu'est-ce que nous pouvons faire? Hélas, nous ne sommes pas maîtres de notre destin. Et comme c'était prévu, nous allons devoir présenter tous les programmes que nous avons et les retrouvailles va véritablement se pencher sur la situation qui nous arrive pour que nous sachions comment nous allons faire les obsèques et enterrer notre bien-aimé Max Diakiese en toute dignité. Et à sa famille, les retrouvailles membres pour le développement restent très compatissantes et nous implorons le Dieu Tout-Puissant à pouvoir penser les plaies, les blessures que provoque cette triste disparition. Alors, par rapport à notre programme d'action pour l'année 2023, nous avons dit que les retrouvailles membres pour le développement, c'est le nouveau départ. Awa tokozonge la action, oyo esilai kokangama, na dernière assemblée générale oyo to salaka, oyo déterminaki makambo tokosala pona mbula ya sika. Lelo oyo tozali na mois de février, to profiter ata ko to bendanaki buke to komati na février au lieu to silisa ba échange de vœux na janvier, mais to yé na février to memi pe na programme d'action na biso poto yeba misala o nyonso tokosalela na mbula oyo ya 2023. To retenaki 4 actions tokosala. Il y aura des actions de formation pour le renforcement des capacités de nos membres. Nakati a retrouvaille bana membres pour le développement. Tozali na ba maman, tozali na ba papa, tozali pe na bilenge ba jeune. Bongo na ba catégorie nyonso wana esengeli topesa ba formation pambate ba formation yango nde lendi saka. Ezala ba formation sur le patriotisme, ezala ba formation sur l'éducation civique. Oya lelo toyebi biso nyonso ke mboka na biso ezali kokena maponomi esengeli po na biso bato oyo bazali na kati ya asbel na biso bayeba likambo yango tokosala yango ndenge nini tokokende maponomo me baponomi me nyonso wana ekotaka na baformation. Donc tokosala pe baformation etali ndenge nini tokoki okota na kati ya développement. Première action oyo toretenaki ensemble ezali nde action oyo etali renforcement des capacités, il y a des responsables, il y a des membres, il y a retrouvailles bana membres pour le développement. Action ya mi balé, oyo ekangamaki. Ezali action ya redynamisation ya ba section. Biso nyonso toyebi ke retrouvailles bana membre, ezali na ba section ndike, ba section ebele, awa na kati ya ville ya Kinshasa. Bongo eza très important que tout ça la mosala ya encadrement ba section wana pombuma ebota. Donc na action wana tolobela ki makamba ko actualiser ba fiche d'adhésion na biso pe ba fiche de cotisation. Awa tozali na mikanda makamnyo sosi esalema esengeli que section na section aye bandenge nini akoka ko bongisa makambo na section na ye. Toye baba membre bazali boni ba membre boni bazo cotiser pamba te ba mbongo nyonso tozali kotia pona cotisation
yango nde kosunga lingomba pona misala. Na kati ya action wana mibale pe tolobelaki makambo a suivi ya ba carte de membre. Ba carte de membre ozali na kati ya Asbel po bayeba solo kozali mwana retrouvaille esengeli ozala na carte na yo. Ebele si bazwa ba carte mais ba oyo bazali koya ba nouveau ba oyo bazwi na ba carte te bakoyeba kokende pa coordonnateur général pe na administration mobimba po bakoya kozwa ba carte na bango ya retrouvaille bana membre pour le développement. Likambo mosusu pe na kati ya point wana ezali tourner na ba section pona mbula oyo tokotambola tokokende na Njili tokokende na Kasavubu tokokende na Kinshasa tokokende na Barumbu tokokende na Gombe tokokende na Matete na Lemba etc. Tokotambola pona ko vivifier ba section wana pamba te biso tozo fonctionner na ndenge chaque section asala mosala epai azali tangu tokutani biso nyonso force emonani. Alors mosala wana esengeli ke na niveau coordination totambola totala ba différentes sections pona tolendisa bango totala ndenge nini bazali kotambola est-ce que bazali ko se conformer na ba ideo ya Asbel na biso epai tokomona mwa kokoso yali to remonter bango. Donc mosala wana ya tourner na ba section ekosalema et puis ba période tokotambola na ba section nyonso wana ezalaki déjà déterminé. Kaka pona likambo yango na action 2 tozali na likambo tobengi production ya rapport trimestriel. Boyebi ba groupe ebele botamaka etamboli mwa muke ekufi. Tozana ba expérience wana. Mais ba groupe ekufaka tangu bozo sala mosala bosala ka évaluation te bosala ka rapport te. Biso to prévoir rango na kati ya programme d'action na biso na mois d'avril et la premier trimestre na biso kolongwa janvier tokosala ngo évaluation poto yeba section moko na moko etambolaki ndenge nini ezali na tina tosala évaluation ata kutu pona mboka basala ka évaluation bongo biso na kati ya Asbel ezala ata na libota évaluation il faut ezalaka ce que évaluation ezali te oyeba te bosalaki nini et puis bozo kende wapi. Biso tokosala évaluation wana chaque président en section na administration na ye na bureau na ye esengeli na bango ba produire rapport ya ba activité o bazali kosala na kata section na bango makambo wana kosalema na mois d'avril. Likambo mosusu ezali kaka na action ya redynamisation ya ba section ezali likambo etali acquisition ya compte bancaire. Il faut na lombango toko akofungola compte na banque loko toza déjà na ba document. Troisième action, assistance aux vulnérables, aux malades, aux vieillards, aux prisonniers. Biso tozali Asbel, il y a développement. Mais na kati ya marche na biso tokoki kotika te bato bazali na pasi, bato babola, bato ba indigent, toko kotika bango bongo te. Boyebi na mbule lekaki, tokendaki na ba homme de vieillard, tokenda kotala baninga, tokendaki na ba hôpitaux, totalaki bana ba oyo bazali na pasi na kokoso, mwa moke o tokwaye kozwa tomemelaka bango. Bongo na kati ya mbulo oyo pe tozongeli ba action humanitaire, ba action ya koassister ba vulnérable. Quatrième action de commémoration, mais tokoyi kotika yango te po tozali ba congolais. Na mois de janvier ezalaka na ba fête ebele, il faut tozala na kati. Na mois de juin ezalaka le 30 juin makambo minene ya mboka, il faut tozala na kati. Yango na babengi ba action de commémoration. Tokanisa babundela mboka, tokanisa makambo bango basalaka, tokanisa pe ba grande journée awa na mois de mars toko fêter ba mama ebele bazana kata retrouvaille toko kotika ba mikolo ya modèle wana te. Yango wana ba action to retenir na kata programme d'action na biso, action de commémoration ya suka de mama ya likambo, action de développement. Action de développement ilingi koloba esengeli tozala na bilanga, esengeli tozala na ba porcherie, élevage. Tozala baninga na biso a Gombe bazana mwa expérience na makambo etali porcherie, na makambo etali élevage. Esengeli tozala na ba projet ya développement ata mwa pharmacie,
ata ba unité d'autofinancement pour permettre que ba membre na biso bazala sécuriser. Tala ba différentes actions oyo tozala to retenir na kati ya programme d'action to kosalela na 2023. Donc ezali au total 5 actions: formation, action ya ko redynamiser ba section, action d'assistance aux vulnérables, action ya ba commémoration, pe action ya développement. Na makambo etali bilanga tolobaki déjà que na mois de mars oyo toko kende kuna mosika na Kinshasa tokende koyeba mabele nini oyo toko utiliser po tolona manioko, tolona pondu, tolona nguba, tolona masangu ekosunga bana mboka ya Kinshasa ekosunga pe biso moko. Mwa ndambo oyo tokana ekoloba pona lelo yango wana. Merci mingi. Section Barumbu, vous avez toutes les condoléances de notre groupe, de notre aspect, de notre coordination. Merci. Bien. Tobeteli programme Maboko. Tobengi susu cordon, azo zonga susu pour aya kozala moya échange de vœux. Merci. Boyebi na momesano. Chaque année, na mois de janvier, to salaka échange de vœux. Bongo sikoyo to kanaki to salango na mois de janvier. Mais moi bakoko so mike ezalaki bino mo bibi janvier ezaka mubulu. Date to arretaki to salaki yango te pona kozangela ba makoki mususu. Yangwana lelo to monaki il faut to sala yango kaka. Parce que la petite to lekisaka yango te to sala kango. Malgré tout outil ko perdre, ce qui to répéter likambo yo bon comprendre ezali likambo ya passe ba ninga nanga balekia wa expliquer nous surtout modérateur expliquer nous en loi en l'âge et ça passe na kokengi tout à côté les maboyete et puis na joango brisque mais to sala boni na uta koloba ezanzela biso banso ndenge pe na telemi awa bokoki koyoka ke na kei pe na kei libela mais ezali souhaité yango wana na message de vœux oyo nga naza koyebisa awa sikoyo to preparaka bakado oyo to preparaki ezali awa moko na moko oyo apesaki mosolo kado tokobenga ye to prepare pe na ba jeton. Ceux qui ont du jeton, accueilli, ake ko retirer cadeau na ye esika cadeau ezali. Après wana sima tokoleka na rubrique mususu. Toza na saimonene ya koyebisa lisusu te malgré maye ejibiso. Mais comment na boye elakisi ke retrouvaille toi na bomoko. So toi ki na bomoko te merci. Coordination nationale et retrouver bana membre a souhaité ba membre nyonso ya retrouver ba vœu na ba bonheur et belé ya année 2023. Nzambe amona biso na 2023 asala ya minene na kati ya retrouver pe na nzela ya ba membre na ye. Détente muke ya musique, détente kobetama pour te préparer ba cadeau. Na
Voilà. Tobandi na Miango Bernard. Papa Miango cadeau na ye asombi akopesa pa ya Makinu. Makinu ya kozwa cadeau na yo ya échange de vie. Rapide. Voilà. Zwa cadeau no yango yo. Voilà, tobengi Papa David. Papa David trier ayo. Tobengi Maman Claudine aya kozwa cadeau yo pe yaka na cadeau na. Maman Françoise ya kozwa cadeau na yo et pas ya Maman Claudine. Allez, pesa ye. Azo pesa na Papa Vicky. Papa Vicky yaka pe na cadeau no mbala moko. Allez, Papa Vicky keno pona moko kuna okopesa nani. Bien, tobengi Nancy aya kozwa cadeau na yo yaka pe na cadeau no. Vicky joie pe zonga Nancy pona. Nancy apesi papa Robert Liema. Voilà, joie cadeau pa Nancy. Et papa Robert Liema pona kuna soko kopesa nani. Papa apesi pa ya Mputu Marceline. Voilà, Mputu Marceline joie cadeau pa ya papa Liema. Voilà, papa Liema joie cadeau no kende. Apesi pa ya maman scolastique. Maman scolastique. Maman scolastique joue cadeau pour ya maman Poutou. Maman Poutou joue cadeau no maman scolastique no pona kuna. Maman Poutou appelle si maman félicité. Voilà, maman pesa papa cadeau. Ici yo joie yo. Papa Galos ya ko joue cadeau et pas maman félicité. Aza représenté. Voilà. Cadeau, félicitations. Ako yo mutu ya banlieue. Et j'en viens pour nous connaître. Voilà. OK. Après si na papa Kuka. Papa Kuka tel. Ah, ça ka pembe noana. Ah. Après si papa Kuka. Voilà. Papa Kuka keloko trier européen sanani. Après si na mama Iduma. Mama Iduma ya ko joie cadeau. Joie cadeau et pas ya. Allez, maman Iduma, t'es la maman. Au PC et pas nani, maman Iduma, au PC et pas il y a cordon général DK. Pesa cordon DK cadeau. Papa cordon que l'on pona kuna. Pona yo. Cordon a PC et pas nani. Cordon a PC et pas il y a maman Odette. Maman Odette joue cadeau, vient DK PC au cadeau. A profiter de ma bise. Maman Odette que nous voit. Maman Odette a pesi pa ya papa Passi. Voilà. Yo kende na yo joie cadeau no kuna. Joie cadeau no kuna. Papa Passi a pona étiquette. Papa Passi a pesi pa ya papa Boulay. Boulay vite vite. Papa Boulay joie cadeau no papa Passi. Papa Boulay a pesi pa papa Puna. Boulay pesa cadeau no papa Puna. Voilà, Boyamba Nicolas de Sili. Voilà, maman Aimbo, yako joie cadeau na yo, maman pe cadeau na yo. Maman Aimbo, joie cadeau et pas ya CG. Après si pas maman, pas ya papa Henri Owade. Henri Owade à Télémi Rapide. Ça y est? OK. Voilà. Jacquim Bombo. Voilà, joie cadeau non pas ya président. Voilà. Cadeau Oyo et que papa Miango Bernard. Voilà. Tobengi papa Dieudonné. Papa Dieudonné apprécie na maman Anita. Maman Anita rapide. Papa Dieudonné peut ça. Anita. Papa Sandou joue cadeau par maman Anita. Papa Sandoukou a pesi cadeau pas maman Malou. Voilà. Sandoukou pesa pas. Voilà. Maman Malou a pesi pas ya papa Tonino. Voilà, Tonino joue cadeau pas maman Malou.
Voilà, Tony appelle pas Marie Capella. Marie soit cadeau pas Tony, Tony pesa Marie cadeau. Cadeau et que pas papa David. Voilà. Mario pesi papa. Cadeau oyo et pesa na dauphin. Voilà. Pesi cadeau. Voilà. Henri Lukumisia. Voilà, soit cadeau na yo. Appelez pas papa André. Appelez pas maman Hortense. Maman Hortense, appelez pas maman Eugénie Koloto. Maman Eugénie, appelle et pas à maman Henriette. Voilà, joie cadeau et pas à maman Boyambani. Maman Henriette appelle pas à papa qui dit à Dinga Moyo. Papa qui dit à dit à Zako Pesa et pas à maman Gaïbile. Bien. Maman Gaïbile appelle papa Léonard. Papa Léonard appelle pas maman Matondo. Voilà, Yosua et pas papa Léonard. Appelle pas maman Rode. Yosua cadeau, pas maman Matondo. C'est un cadeau ici. Appelle et pas papa Dieudonné. Voilà. Maman Lokombe appelle maman Youyou. Maman Youyou appelle papa Maubert. Voilà. Vous remettez à celui qui doit venir. Voilà. Maman Maubert appelle la maman Lokombe. Voilà. Tu peux si cordon. Fais ça maman j'ai tout. Cadeau d'ailleurs. Allez, acclamons. Voilà. Merci, merci, merci. Siko Totiki détente.
bamembre basanganaki ezalaki mpona kosala échange de vie na bango. Milulu eleki ndenge bomoni wana bapesani bakado na bango, kasi mawa makasi ezali te awa bango esi babongisaki nyonso kaka na kati na feti bapesi bango sango ya mabe, sango ya liwa ya moko kati na bango oyo bango bakanisi peut-être makolo ezalaki na nzela mpo aya esika bango bazalaki bapesi bango sango te. Ye asili kosala bongo crise mpe bamemi l'hôpital balobi te asili awei. Ye abeli te, avandaki kaka na kiti akozela moninga, akendaki bongo na mwa pene bongo esika moninga azongi na masolo balamusa moto asi akendaki. Bongo sango wana ekweli bango na kati na esika bango basangani bayebaki te moninga aza na nzela. Yango wana lokola ezali eloko esi babongisaki mbala mosusu basusu bakoloba moninga azali te, boni bango bazali kosepela. Kasi wana lokola azalaki mobili azalaki moko kati na bango, yango wana omoni balobi mokili komplike, mokili zunguluke. Tala bazozela moninga asombaki kado na ye, apesaki mbongo na ye ya bière, apesaki mbongo na ye ya sucre. Mokili tambola malembe. Tala mokili oyo toyaki bapaya, mokili toyaki bapaya, mokili komplike ezunguluke. Bana membre ndenge bomoni wana bandeko bazali kobina na kokanisa moko ya bango, Papa Max asili atiki bango. Nakotika mino bolanda lisusu bolai ya esika tozali ya manaka maye bongo natiki bolanda tokobi kuna tozali kokele malembe tokenda kosema na kati ya manaka na biso na sima tolandi na sima tokutani.
Saka papa mama mama yeye oh papa Nikamo yangala papa suka seliwa oh mama Masili sanse maloba Ezali etinga ya nzambe aye mama oh mama ayo mama oh mama Mama nangai Bina nzela ya rayo yo kopema te Yeah!
Changer mon nom, bébé, chérie, maman, Nathalie, mon y'a pas de souci, maman, yo, la famille est yo,
alulaki na ngai mpo na bina gogo mobali oyo atingami ngai ye alulaki ngai mpo na kolata ye atuna te nani asalaka maso mpo nazwwaka boyenga lisaka ye nasakame na timwa ndambo ya mosolo nabona ngai basalela ngai fiero mpo bamedisi ngai ye mondele nazali kotuka mpo na pesa nzoto aya kolutanga kotela miso mbamba bina na ngai malembe erora bina na ngai na respect bala mamra bandeko batali bandeko balandi awa biso tosukisi bongo manaka na biso omoni wana bana mamre basanganaki mpona kokabola bongo tekeye ya suka ya mbula basepeli basali échange de vin na bango ezalaki bongo na Kasavubu retrouvaille bana mamre pour le développement boyoki ndenge bapesi baprogramme na bango awa ezalaka lisanga oyo bayaka kosolola ntina yango omoni ebele bakokimaka kasi bakobosanaka te ezali lisanga oyo epai wapi toyaka koyekola makambo oyo etali botombwami bayaka te oyo lokola bamiziki mosusu ndenge ezalaka te na retrouvaille bato bayaka mpenza kokolisa lisusu mayele kokolisa lisusu bolingo bala mama mpona lelo tosuki wana matondo mingi na bino bayebansi bozwaki bakokolanda biso na nzela ya manaka maye matondo mingi na bayebansi basumi na nzela ya singa po te bozwa biso epai wapi bino banza bozwi bakokolanda biso matondo na Jacques Vangu matondo na Eric Boyandai matondo na Bruno Panda matondo na coordination ya RTNC Mobimba RTNC 2 développement tokutani bongo na manaka maye bazali koya mpe boboto kobanda kwa bino alulaki ngai mpona kolata ye atuna te nani asalaka maso mpo nazwwaka boyenga lisaka ye nasakame na timwa ndambo ya mosolo nabona ngai basalela ngai fiero mpo bamedisi ngai ye mondele nazali kotuka mpona pesa nzoto kilo oya kolulaka kotela miso mpamba bina na ngai malembe ororo bina na ngai na respect
kabembe wa